Nakosala nini pona nzoto na ngai nasili kosala pe nalembi. Nakosala nini pona nzoto na ngai nasili kosala pe nalembi. Nzoto yosengaki ngai masanga, nzoto napesaki yo. Tango yosengaki ngai miliki, nzoto namelisaki yo. Yolingaki bilamba ya motuya, nzoto nalatisaki yo. Yolingaki masapato ya fiere, nzoto nalatisaki yo. Ah Jésus, ni nasali te pona yo. Tango ya kokende na ndako ya Nzambe, nzoto yo kolemba mpona kokende na losambo, nzoto yo bakaprice mpona kotala baninga na pasi, nzoto yo bapretexe mpona kotala baninga na mawa, nzoto yo baraison kasi feti yo wana liboso, nzoto sikoyo chacho yo wana liboso, nzoto nga liboso ya Nzambe mokonzi papa, nzoto nga nakoloba nini? Nga liboso ya Nzambe mokonzi papa, nzoto nga nakosamba nini? Wana yo na mabele osi yo pola na yo nzoto. Lokola yo mosantu yo kufela kinga ozesika na biso mekulusu otalisinga nzela otalisa biso nzela tokoki kolonga yesu ndeko na boli bandeko ya libota bakoki kobwaka. Aleluya yo linginga mingi kasi yo linga biso ya mbote tobotama Yesu Masiya talondima kufa na ekulusu mpona biso Jésus de Nazareth otalisanga nzela elonga okilekamwa. Haleluya rakabasa. Bandeko balandi ya Kilongo TV mbote na biso solo lokola makomi ekolobi te lela na bazali kolela biso Kilongo TV lelo toye kokabula mawa na libota kasi lembo oyo tozali kolele longo ndeko ya biso muninga tope mwana biso David Kastilembo oyo atiki biso yango toye awa na hôpital du cinquantenaire na Kinshasa na morgue pour na lever ya corps ya ndeko David Kastilembo pasi mingi na motema kolongwa awa tokokenda bongo na église kuna na Saint Albert so na bostani kombo église te na église catholique na ma campagne kolongwa kuna bongo tokokenda na résidence na 20 de l'église numéro 2 wapesika libota tope résidence ya famille Kastilembo izali solo tozopesa ba condoléances na bandeko nyonso baki David Kastilembo oyo atiki biso vraiment ba sincère condoléances epai na bino wana tomoni mama Aline tosengi na mama oza makasi mama Aline Kastilembo bandeko nyonso bozoli na biso na Canada na États-Unis na France na Belgique partout boyebaki ndeko David Kastilembo atiki biso boza makasi eza pasi mingi na motema Nzambe nde apesaka Nzambe nde azwi na kosenga tolanda video oyo ba obsèque nyonso ndenge koleka toza awa na morgue ya hôpital du cinquantenaire kolonga awa toke na Saint Albert après Saint Albert toke na résidence bisika wapi veille mortuaire ya ndeko David Kastilembo ekozala. Merci mingi na kokodema aza sima bilili na kosenga tolanda bilili oyo ekozala malamu mingi. Merci. Jésus, alléluia. Alléluia. Naokimela wapi? Batonga bachola yoza nzambo kufelanga nekulusu. Alléluia. Soko pasi soko liwa.
Ezanga soki mokete mosantu, je crois ça. La puissance de ton sang, si l'amour de Golgotha me réclame. Alléluia. Car il était écrit, ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas. Alléluia. C'est le sang qui est plus que le sang d'Abel. Le sang de Jésus de Nazareth. Alléluia. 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 Yeah. Ok, ne wapi mosantu Yesu Masiya qui l'a yoté. Quand mon malade est mati, m'inganga ba condamné. Yahweh Yosué lokola métier par excellence. Alléluia. Libote sanga tina yonde tina na biso. Ataba pasi atakozanga nzambe. Atakozanga. Yaya. Nakangami na yo na kotika yote. Natingama na yo mosantu nzambe moko na ndimela Yesu Masiya Nazareth. Le Dieu de ma foi, c'est toi Jésus. Alléluia. Oh, alléluia. Mokili babwakaki bamonaki eloko ya bazobwaka ntango yo ozotombola mosantu. Na miso ya bato nani akokaki kotala ngai Yesu. Eloko ezanga ntina ozokomisa ntina. Elokoti opesi ntina nzamba bomoi. Alléluia. Yangonga. Il ne déçoit jamais. Même quand tu m'as moni pamba, nous sommes aux otombola moto moni pamba. Alléluia. Alléluia. Tukokanisa yo na nani? Zamba Nazareth na Zimela Kakayo Zamba Momoye Azali Lakayo. Alléluia. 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 Tokomi na suka yaya Yesu Masiya azali secours oyo emakaka te na détresse. Azali Yesu Masiya Nazareth azali yikampiko yaya kokwesa kondima te mwana CFC mwana CODEF bana notre Père chrétien makasi na ngai ezali yo. Kosala nini po nazokolela nasili kosala epeleli. Nakosala nini po nazokolela nasili kosala epeleli. Soto yosengaki ngai masamba nzoto opesaki yo. Ntango yosengaki ngai miliki nzoto omelisaki yo. Yolingaki bilamba yo nzoto olatisaki yo. Yolingaki masapato ya biara nzoto olatisaki yo. Ah Jésus, il a salité pour nous. Ntango ya kokende na ndako ya Nzambe nzoto yo okolemba mpona kokende na losamba nzoto yo bakopisa
mpona kotala baninga na pasi nzoto yo bapretexe mpona kotala baninga na pasi nzoto yo banazela kasi feti na liboso sikoyo chacha na liboso na liboso ya Nzambe mokonzi papa nzoto nga nakoloba nini na liboso ya Nzambe mokonzi papa nzoto nga nakosamba nini wana yo na mabele ya sirikula na yo nzoto wana yo na mabele osi opola na yo nzoto nga nakoloba nini nzoto tika kosamwisanga nzoto tika kosamwisanga nzoto Jésus sunga ngai natosa makambo eza na kati ya nzoto na ngai te nasalela plaisir te Nzambe nasalela yo nde nani alakisa Nzambe ngai nalanda nani alakisa Nzambe ngai nalanda natika masumu na ngai nalanda masia nalemi kofinga kotonga na ngai naponi masia ngai naponi Yesu Yesu ngai naponi Yesu Yesu Jésus kobeta tolo na bilambo ozaka nango te po elambo oyo bimelaka eza torchon mpona mutu mosusu mbongo ozokumisa na banke eza argent de poche mpona mutu mosusu komikumisa te niveau Nzambe amatiseli wana suka wana kumisa Nzambe pesa ye merci mpona ngo kominimize baninga te mpona ndenge ozwi kominimize bango te oh Jésus Jésus lolendo ya nini kopla yoji etikali nzoto apamba chino na nga nokozalaki kolinga nzoto nani okolata batanga na nga banani bakokunda nzoto bongo mwasi na nga nani akozwa nzoto mapango na nga banani bakovanda nzoto bambongo na nga banani bakolia nzoto ntango ozosala lolendo moto akomema yo ntango kokufa oyebi ye te yango ata na quartier ovandi zala bien na bato nyonso zala bien na bango oyebi te mokoni okokwea na butu nani akomema yo oyebi te Jésus matanga na nga banani bakokunda nzoto bongo mwasi na nga nani akozwa nzoto mobali na nga nani akozwa nzoto nzoto tika kosamwisanga nzoto nani alakisanga Nzambe ngai nalanda nani alakisanga Nzambe ngai nalanda natika masumu na ngai nalanda masia nalemi kofinga kotonga na ngai naponi masia ngai naponi Yesu Yesu ngai naponi Yesu Yesu ngai naponi Yesu Yesu Jésus yango sunga biso totikala ferme na maloba na yo ata tozangi ya kolia me totikala ferme na maloba na yo tozangi ya kolata totikala ferme ya maloba na yo nazwi ebele natikali ferme na maloba Nzambe
nazwi mpe ya mingi natikali ferme na maloba nzambe nalati ya mingi nalobi nzambe merci parce que nzoto ekopesa yo merci te ekopesa yo merci te oh Jésus ekopesa yo merci te ndeko ekopesa yo merci te ah Zoto tika kosambwisanga Zoto Zoto tika kosambwisanga Zoto Zoto tika kosambwisanga Zoto Dans mon parcours sur la terre tout peut sombrer Dans ma marche pour le ciel, tout peut sombrer. Si la peur met les doutes sur ma route, je chanterai, si est fidèle. Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel, je chanterai ta fidélité. Emmanuel, je chanterai ta fidélité. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Yoka. Laisse-moi te dire que je t'aime. Laisse-moi te dire que je t'aime. Laisse-moi demeurer toujours avec toi. Oui, t'as dit, où irais-je loin de toi? Que souffle les vents sur ma route, que s'élèvent les tempêtes sur ma route. Moi je sais que tu es fidèle. Oh, tu es fidèle. Moi je sais que tu es fidèle. Jésus, tu es fidèle. Tika ngai te nayebi okozala na ngai okobwaka ngai te yokozala na ngai tika ngai naumela na mozalisi na yo mpe motema na ngai eloba ngai nalingaka yo.
Celui-là, c'est qui ne manque jamais dans la détresse. Alléluia. Alléluia. Message ezokota ebondisa mitema. Alléluia. Ebondisa mitema ezoki na bano comme votre assurance yaya à laquelle est attachée une grande rémunération. N'abandonnez pas. Bien, mesdames, messieurs, chers internautes, nous voici arrivés à la résidence familiale et c'est ici qu'est resté notre frère David Kasilembo. La famille Kasilembo reste ici sur avenue de l'église numéro 3. Ça fait très mal, on a perdu et on est là pour poursuivre sur notre reportage sur les obsèques de David Kasilembo. On est en train de pleurer, on est en train de partager ses douleurs avec sa famille, avec les amis et connaissances. Et David est parti, vous aurez la biographie de David Kasilembo un moment après. Nous sommes arrivés à la résidence pour les obsèques. Donc la veillée mortuaire se tiendra ici. Et après demain, vers 12h, nous irons à la nécropole où sera sa dernière demeure. On est là avec Okodema. On poursuit ce reportage. Merci que le podre mon pesi na kimia. Na bike mukena bondeli. Yondo zali mo koksina bilaka. Okoko kiso etikali poto zali mo sumalamu. Na bondeli muke oyo. Mingi kati na kodima na komo na skusa zali kolpe mbiksi na biso. Amen. Amen.
apesaka voyage abongolaka vie chrétienne les orphelins les maris les vieux les défenseurs des tikesika nyonso tata message oyo ezokota ebondisa mitema alleluya ebondisa mitema ezoki na bango dans votre assurance yaya à laquelle est attachée une grande rémunération. N'abandonnez pas. Mon CFC, mon Codef, chrétien, partout à travers le monde. Alléluia. Bana de la foi TV. C'est toi, Yaya. Na tango ya pasi yo nandakala salo kino na kunda eloko esalama te boyo obengaki ye moninga na yo kanga mpe lokola moninga yesu nasalelaka yo na mikabi na maboko na yo nzamba bobo lokola instrument ya pamba nalingi yosalela ngai lokola moumbu yesu nakiti sala lulengo lingi sala lulengo lingi nzamba bomoi Hallelujah. Oh, hallelujah. Makasi nangasi yo Yesu makasi abayebalimba izakaka yo mokonzi elike yo basantu seyo Yesu Masiya. Hallelujah. Oh, Jésus, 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 Jésus. Nalingaka yo ya solo yebi yango nakabela yo bolinge nanga yebi yango Yesu napekisa bolinge nanga na makambo mabe nakaba yango epana yo nzamba bomoi. Alléluia. Jésus akambolekela mayele nanga ntango nakangaka epana yo opesaka miyano ata ngai moko nasengi te Yesu ntango nasesantaka nazalaka kondane abandone oyaka lokola tata opesi elika emati lisusu nani aza lokola yo nani aza lokola yo Yesu yo ndozali ndeko na bolingo na ngai Masiya Yesu ndeko na bolingo na ngai Masiya nalingaka yo koleka baboti na ngai nalingaka yo koleka mobali na ngai nalela yo koleka bana yo kopesa ngai Yesu natika yo mpona ninyango namoni ntina te nakoki kotika yo Masiya natika yo nakende wapi nzamba bomoi libanda na yo kufa nzambe na ngai yo libanda na yo ezali libebi Yesu balongola yo te na bomoi na ngai noki te ngai nakobeba pambe kolongwa te pardon Yesu Masiya na bomoi na ngai nakokufa pamba Yesu likala libela evi na ngai
Eh bien voilà, je pense que bomoni ndenge nini misa ebandi ndenge ezalaki prévu ete tokenda na église kasi bamoni te malamu misa yango esalamaka kaka awa na ndako nde bomoni tata mumpe topemesela be aye na ndako mpo ya kosala misa en mémoire ya ndeko na biso David Kasilembo oyo atiki biso. Nani mobikisi, nani mopesi bomoi ya solo bandeko bomoi bwa biso bato bosalemi na Nzambe bouti na Nzambe mpe bokozonga na ye. Tosangani awa mpo ya sango ya pasi likama liwa liyingeli okati ya mitema na biso okati ya ndako wa biso moko wa biso azongi omboka nkolo Nzambe David Kazilembo mweta minwa. David azalaki na biso anyokwami mingi na maladi kasi Nzambe alingi te akende sikawa kopema. Na yango mokristu nyonso asengeli komilengele kosimba mwinda mwaye o maboko mingi penza koyeba boni ya kolekisa bomoi bwa ye po te ntango mokonzi ya kobianga ye akende kopema azwa bopemi bwa solo. Liwa ekosalaka biso pasi ekozokisaka biso mingi kasi tobosana tete tozali baleki nzela. Nous sommes des pèlerins, nous sommes en train de passer. Tout doit passer et notre vie doit finir. Notre vie doit demeurer entre les mains de Dieu. Yango tokoyoka na nsango ndamu soko mbuma ekweyo mabele ekufi wana te ekobota mbuma te kasi soki ekufi ekobota mbuma mingi te tokosekwa te. Bandeko tozali bato batau tozali basumuki mamolamu limpati lya mokonzi. Omiso Nzambe wa bokasi bonso, omiso mabino bandeko kanisi, na maloba, na misala, pe na botiki masengisi mangai, solo na ndimite na salimate, yango wana na kubondela ngondomo Santu Maria, banjelu na basantu banso, na bino bandeko banso bosambela mokonzi koyangai. Nzambe wa bokasi bonso alimbisa masumu mabiso akamba biso bomoi bwa lobiko. Amen. Sala kio mabe
Nzambe Tata Mosantu, mwana wa yo andimaki kowa mpo ya biso. Lokola mpoto ekundami o mabele mpo ya kobota mbuma. Tokobondela yo mpo ya ndeko mwana molongani wa biso David Kazilembo awei. Otika ye o maboko maliwa te, kasi osekwisa ye azala na nkembo mboka ya yo. Tokobondela bongo Zambi ya Yesu Kristo, mokonzi wa biso, mwana wa yo Nzambe, azali na nkembo elongo na yo pe na elimo santo. Obile komiso seko. Na motoba. Jean chapitre 12, du 23e au 26e verset. Yesu alobi na bayekoli baye elaka ekoki mwana wa moto akozwa nkembo. Na koloba na bino ya solo, soko mbuma ekweyo mabele te mpe ekufi wana te, ekotikala yango moko. Kasi soko ekufi ekobota mbuma mingi. Moto alingi kobikisa bomoi bwa ye akobungisa bwango. Bwa ye awa onse akozwa bomoi bwa seko. Soko moto alingi ngai, soko moto alingi kosalela ngai, alanda ngai. Zambi esika ngai nazali, mosaleli wa ngai nde azali mpe wana. Mama yo Kristo. Bandeko, soko ezali na likambo moko ya mpasi ezokisaka mitema na biso, elelisaka biso mingi, etambwisaka makanisi na biso bipai na bipai, etikaka biso na mawa manene o mitema ezali liwa. Liwa ezali likama likozokisaka biso mingi. Kasi nani akoki kobondela biso na liwa? Ozala otango ya pasi, ezala otango ya maladi, nani akosalisa biso te liwa ekende mosika na biso? Ezali normal ou alors c'est normal ozali bato tokotikala kaka bato esengeli kosala biso pasi. Kasi tobosana tete liwa ezali suka te, ezali etumbu te, to malédiction moko boye te. Suka ya mobembo mwa biso bato aonse e ya mpasi mpe ya mitumisi mpe boyingeli obomoi bwa sika, obomoi bwa nkembo Yerusalemu ya sika, mboka ya basepi. Bana banzambe boto, la mort est un passage obligé pour tous. Banso toyebi mosala Santo Paulo azalaki kosala okati ya eklesia. Mpona yango bakangi ye, bakoti ye oboloko mpe bakangi ye minyololo. Likambo ya kokamwa kuna na boloko akangi monoko te, kasi azali kolendisa bakristu na mayematali ntina ya kondima, na mayematali ntina ya kokangama, ya mayematali ntina ya kolanda Yesu Kristu. Yango alobi, soko towei na Yesu elongo, tokobika mpe na ye elongo. Bana banzambo boto, ezali bomoi bwa oyo tozali kolela lelo ndeko wa biso David azalaki mokristu na biso,
akulaki basakramento ya ye bandeko andimaki te asengeli kotambola na Kristo andimaki te nabotami na batisimo na Yesu Kristo nazali kotambola na ye pe nakowa elongo na ye. Il s'est attaché sincèrement au Christ et aujourd'hui c'est le même Christ qui l'a servi, qui l'a accepté, qui l'a accueilli, qui l'a tant servi dans sa vie. C'est lui qui va lui ouvrir la porte du ciel. Dans Samuel, dans l'évangile, c'est kaka bongo. Soko mwana wa muta kufa kite, alinga kipe kose kwate. Yango apesi biso likanisi linene liye. Soko ngoma yekwe yo mabelete, ekufi wana te ekotikala yango moko. Kango boto. Ba mama basala bilanga bayebi yango. Ba agronome bayebi yango malamu. Soko oloni mbuma to mboto mabele esengeli kosala mwa mikolo wana esengeli komele mai bando kata mokili moye to sengeli kowa eloko nyonso ezali na ebandela pe na suka awa tokowa nde na nzela wana nde tokoyeba boni kokangema lisusu na Kristo vie a un début et une fin. Yango bayebisaka biso mokili ngonga maso tobandaka maso pe tosilisaka. Bomo ibabiso bato pe ozali se bongo yango bandeko to banga te to kima te to lenga te liwai bangisa biso te eloko moko ekokabola biso na Nzambe te ezala pasi ezala minyoka ezala liwa Nzambe azali na biso pe te tosengeli koyeba yango David azali mo Kristo mopema na bototo bokoki kobosana nyonso kasi bobosana te eloko moko po ya oyo tozali kolela lelo po ya David iliki na ntango ya pasi. Il avait vraiment l'endurance, il avait le courage, il avait la foi, il avait l'espérance pendant son grand temps de la maladie, un moment difficile, une expérience non facile dans la vie de chaque personne. David ayebaki kokanga motema, David ayebaki koseka na baninga, David ayebaki kosola na baninga, David ayebaki kovanda lokola oyo azali kozela libiki limouta na Nzambe. Au-delà de tout, Nzambe abiangi ye po ete akende kopema na boboto. Akembi na maladi boni anyokwami yango bandeko biso banso tosengeli koyeba te na tango ya pasi elika ya biso epai ya Yesu Kristo. C'est pourquoi je vais demander à Émilie, sa dame, au-delà de tout, Madame Émilie, merci infiniment pour ce bon et grand service que vous avez rendu à David. Ce moment était dur, car si volonté ya Nzambe selemi abiangi ebote akende kopema na boboto, Nzambe akozongisela yo ebele atela yo. Mpele bota pe na maimanso kosali mpona David, Nzambe azongisela biso, azongisela bino ya mokama. Pe biso banso baye tozalaki kosambela po ya ye, Nzambe ayeba kokabela biso bangrase ya ye. Nzambe banso te akotika yo te kasi akokabela yo ebele. Ezala baibali bota, ezala moninga wa ye Emile. Zambi otiki David te, okimi ye te kasi osungi ye te na suka. Tozali awa tosengeli kotambwisa bongo ebwa biso malamu. Kokangama na Nzambe na Kristo wa suka bapesa biso esika ya malamu. Kokangama na Nzambe, Nzambe batindaki biso kati ya mokili. Nzambe bazali kobatela biso pe ye wana abiangi biso, ye wana pe alongoli biso bana ba Nzambe boto. Na osisa na mwa exemple moko to mwa ndakisa moko na kopesa bino awa azalaki kokatisa suki moninga wa ye to camarade wa ye ayepote bakata ye pe suki ntango akomi na esika wana basengeli kokata ye suki te mon cher nazala likambo moko ya koyebisa yo alobi likambo nini alobi nga nakanisi Nzambe azali te po soko Nzambe alingaki kozala mbele bato bakufaka te soko Nzambe alingaki kozala mbele toyokaka mpasi te soko Nzambe alingaki kozala
mbele nzala ezalaka te mpe minyoko mikakatano ndenge na ndenge okati ya bomoi bwa biso bana banzambe boto atiki ye kimia atikeli ye mutu akati ye suki ntango asisi kokata suki abimi ntango abimi akutani na ndeko moko aza na suki ebele asimbi ye bazongi na ye ti na kati ya salon ayebisi ye mon cher nga mpe naza na likambo akokabola na yo alobi likambo nini nga si deja nakataki yo suki okendeki alobi likambo nali kokabola na yo ezali te bacoiffeur mpe bazalaka te soko bacoiffeur balingaki kozala mbele bato bazali kotambola na suki ebele boye te eyebisi ye boni likambo nini ozali koloba wana coiffeur azali te nga nazali nani nga nazali kosala nini bana banzambe boto azwi maloba mana mpe azongiseli ye ayebisi ye coiffeur azali kasi biso tolingi kokende bato balingi koya epai ya coiffeur te mpo te bakata bango suki ntango mosusu na bomoi bwa biso mpe ezali se bongo nzambe azali kasi tolingi tokende epai ya nzambe te la misa mabokonzi nzambe mokonzi ayeba kosalisa biso nini asengeli kosala eloko nini eza ntina mpo ya bomoi bwa ye eloko nini ya malamu nasengeli kosala okati ya bomoi bwa ngai eloko nini ayebai na vani na bango mokonzi ayamba ye afungolela yo ezibeli ya likolo mboka oyo azala makasi ya kosala mokonzi Kristu abimisa ye omiso matata wa ye oya baninga babiso bazali na mpasi mingi penza libota kazilembo mpe biso basusu bandinga tozali awa bayeba te soko bandimi koyoka mpasi elongo na Kristu nde basekwi mpe elongo na ye tosambela bayebanso bakotika nse lelo bakanga motema mpo bakweya mitambo mya monguna te kasi bakoka koyingela olopango la tata tosambela yamba ndeko wa biso David awei na esengo mboka ya yo asanga na esika yoko na Kristu po ya bileko biso seku. Amen. Kamatani bolia yango bino banso ezali nzoto ya ngai na kokaba yango po ya bino. Esilisi bango kolia akamati pe ikeni atondi yo lisusu apesi bayekoli baye alobi kamatani bomele yango bino banso ezali keni ya makila mangai makila mabondeko bwasika mpe bwaseko makosopana mpo ya bino mpo ya bato banso na ntina te bozwa bolimbisi bwa masumu bosalaka boye po ya kokanisa ngai.
yanga olimpatilia ye tala mapata ya nzambe tala oyo akolongola masumu mabato Voilà, je pense que vous avez suivi avec moi comment s'est passée la messe en mémoire de notre frère David Kazile Mbokinza laissé. C'est vrai, ça fait très mal. Merci au Père qui nous a prêché aujourd'hui. Je pense que ça nous a consolés là. Il y a des gens qui sortent, je pense, pour partir. Je vais tenter d'avoir leur témoignage. Bonjour maman. Merci. Oui, quand même David Atiki Biso. Ça pas ici, tout le bas n'a rien à dire. Parce qu'en Zambie, il y a un kimia. Merci, je pense que ça passe. Ndenge maman Msazoloba. Oto mega. Kozabande comme ça ba koto. Ba ko témoigner David est parti, David a belagi. Mbote maman. Mbote papa. Maman ba David Atiki. Témoigne ni autant nango pour David. Azana témoigne malamu azalaki mwana malamu azalaki respect azalaki koseka mingi na moto nyonso nde témoigne David ake pasi okopesa mama na ye nini nakoyebisaka mama ya David asambela ezali nzela ya bato nyonso asambelaka nzambe nzambe apesa ye kimia nde likambo na koloba na ye yango wana
Merci. Voilà, nous présenter ma condoléance na famille biologique Mubimba bandeko baza na États-Unis, baza na Canada, baza na mikili ya poto, ba condoléance makasi famille Kazilebo Mubimba. Vraiment boza makasi ya solo za pasi ko perdre ndeko ko perdre leki to pe muninga kasi boza makasi nzambe ya lola asunga biso. Na moi pe oncle Mpandi, c'est peut-être ce ko akoloba koko dema to mekana nous kozwa pe témoignage ya oncle ya David Atiki biso lelo. Eza passe mingi mon oncle Mpandi, voilà, on va tenter de parler avec lui. Bonjour oncle. Bonjour. Merci. Oui, ça ne manquera pas parce que moi c'est la personne qui était restée auprès de lui vers la fin. Je suis la personne aussi que j'ai causé avec ses médecins. Je suis la personne aussi qui j'ai assisté comment sa femme s'est battue à l'hôpital. Je suis encore la personne qui voyait comment toute la famille, en particulier la maman, vers la fin, a remplacé la place du papa qui n'est plus. Sur le plan financier, je suis vraiment le témoin. Et mon neveu, j'ai assisté même quand la maman faisait une prière pour sanctifier le neveu. J'étais là, c'était très dur. Mais une chose aussi, je voulais remercier sa femme. À son âge, personnellement, je n'ai jamais vu une femme qui peut supporter son mari jusqu'à cet état-là. J'ai vécu, j'ai vu, non, elle est unique. Et pour ça, la famille restera toujours très reconnaissante pour la veuve Émilie. Je suis aussi, et puis son mari l'aimait beaucoup. À un moment donné, on posait à 3 à l'hôpital. Il y avait j'avais senti que non, il avait une complicité vraiment bien fondée. J'aimerais aussi parler que mon neveu a souffert. Vers la fin, il m'a parlé que non, je n'avais plus. Donc, je n'arrive plus à supporter. Voilà, merci beaucoup. Vous qui nous avez suivis, ça fait très mal. David Kassilebo est parti. La famille Kassilebo vient de perdre David. Pourquoi encore toujours nous? Ça fait très mal. David, paix à son âme. Beaucoup de courage à toute la famille. Beaucoup de courage à nos sœurs qui sont à l'étranger. Peut-être, vous savez, ceux qui sont ici, Bazo Lila, Bazo Bimsa, douleur Wana, et peut-être Bazo Zama Makas. Bino Beboa Musika, Kolela Yo Moko Izaka Pasi Mingi, Kolela na Musika, Izaka Pasi. On te senga na Nzambe, apé Sabino Makasi, vraiment apé Sabino Makasi, Olio Mosanto, Oya Consola Rabato, a consolé Bino Bisika Bozali, Kimia Ezana Libota Kassilebo, le Lenge Tobondeli Awa, Kimia Elana Bino Bisika Nyoso Bozali, Ndeko David, Molimo Nae, Epema na Kimia. Ezae bongo eteni ya yambo to pe première partie ya reportage oyo. Lobi tokozala tokenda kino na nécropole wapi ekuke ya suka ya David Kassilebo ezali. Tokutani bongo lobi pona suite ya reportage na biso. Merci beaucoup epa ya Koko Dema oaza sima bilili. Merci na bino nyonso bebolandi biso lelo. Tokutani bongo lobi pona suite pe fin ya reportage oyo sur les obsèques de David Kassilebo qui nous a laissé. Merci beaucoup. Nakosala nini pona nzoto na ngai nasili kosala pe nalendi. Nakosala nini pona nzoto na ngai nasili kosala pe nalendi. Nzoto yosengaki ngai masanga, nzoto napesaki yo. Tango yosengaki ngai miliki, nzoto namelisaki yo. Yolingaki bilamba ya motuya, nzoto nalatisaki yo. Yolingaki masapato ya fiere, nzoto nalatisaki yo. Ah Jésus, ni nasali te pona yo. Tango ya kokende na ndako ya Nzambe, nzoto yo kolemba mpona
mpona kokende na losambo nzoto yo bakaprice mpona kotala baninga na pasi nzoto yo bapretexe mpona kotala baninga na mawa nzoto yo baraison kasi feti yo wana liboso nzoto sikoyo chacho yo wana liboso nzoto nga liboso ya Nzambe mokonzi papa nzoto nga nakoloba nini nga liboso ya Nzambe mokonzi papa nzoto nga nakosamba nini wana yo na mabele osi yopola na yo nzoto